Banda tobandi koluka na Chateau Rouge tozo oyebi ke Chateau Rouge mobimba bamama ba polise apanzi bato lelo bamama safu bakimi bamama kwanga tala biso mikolo biso mikolo tolalela na kwanga oyo mpo na polise oh. polise oyo balekisi lobi oyebi esika bana wana batekaka te ah, bana moko bacongolaise ya mike bango ata polise apanzi bato bakimaka te me lakisanga bango bazala kaka na chateau rouge bana wana ata polise abengani bato bango bakimaka te toke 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 luka bango bana wana bakimaka te kwange esambwe esambwa te bango oyo omoni bango oyo bango oyo mbote bana boni osafu omoni safu eleli safu kai kolela te esala nini mpona mérite mpe naozwaka o combien 10 euros Oh, bongo mbisi. Mbisi 5 euros. Mbisi 5 euros. Ah, bana mikeme babanda mombongo na Congo. Na libuma mama bana babanda koteka deja bazoteka ba placenta bazoteka donc bamesana na commerce. Ça faut dire. Bazoteka ba kiste na kati ya libuma mama bana oyo bazoteka ba miombe babanda mombongo kala. Viata yo moko bisika omema ngai ah. safu odi hero eloko ebotana ngo na nzete badepense nini mpo safu ebotama na nzete baza bana bazosala nini mpo na merite naopesa bino 5 euro non bino 5 euro mama ah, safu oyo tala safu oyo ya allemagne yoka solo yoka oyo ya allemagne oyo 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 marseille mwana baza na safu ya angleterre safu angleterre ah mpo ngai nyonso ayebisaka ngai kuna na angleterre baza na basafu moko ole moko olali mbala moko mwana alobi nini mwana azoloba monoko moko na oyoka te oyoki balobaka lingala zela zela mwana botekaka oyo to botekaka susu na biloko mosusu neti nini eh! nini eh! mwana oyo eh! pesaka bitebu ya dero ya dero ya dero pondu safu ndenge bomona mbisa okauka makemba nyonso eza kwanga bitebitebwe ya siero otyeli nga Euh, boza na mbondi omoni pai basuki omoni pai bapesi bakale basuka bateka yango te wana mo difficile mbondi boza nango bongo kikalakasa boteka boteka ko bokoya nango osala commande ah, bano bateka bongo boza na mbala ya mboma boza nango ekoya nga mpe nakosomba nde tosombi boye nana olamba yango boteka boteka kolelo bomona bakliya lelo Il faut donc continuer koteka papa. Olamba wasafu. Okoteka oyo ya nouveau modèle. Tokende ko. Tokende. Sima bozongi. Biso batata boye tolamba biso moko. Sikoyo bato mosusu baoya mpona balingi toteka me baorate na bino mpona tokende. Biloko ezali. Bokosomba. Baza na baclient. Eh, mokolo nini bokozwa pondu? Pondu. Ah. Lobi ezoya. Lobi oya? Lobi ezoya. Eh, bana moke boye mombongo. Ah. Ya safu ezali.